Fille nini? Fille mwa mushompa, oyoki cri wana te? Moto asalaka bacri na bapede kaka nga ti. Ndenge bayiba yo makemba. Moto asala bacri, bapede nyonso ya mokili oyo, moto asala bacri oyo asala ti lelo bacri ezalaka nga. Osala makemba. Makemba ye wada. Ekoma nango ya nada. Wana ekoma international, ekoma kokomba bato. Koma motu, koma makemba. Ekoma komba mutu o pede kingandi makemba. Makemba. Motu apesa yo goût ya kojouer ndenge ozojouer boye, ndenge tosala émission lelo, nayambi PD Slim na émission na ngai. Moto apesa yo goût ya bulu yango yaka nani? Ya cope yango ya kipede yalaka nani? Wana toloba Gaz Fabrice ayemba nzembo mwa bi koreconnaître valeur ya moninga eza kosalela publicité te. Wana oza ingrat te, naoza ingrate te mpona bima fille mwa ingrate. Mais nayebi ke na cope oyo baaka mibale, bazalaka mibale. Moko nabengaki Mike la Duchesse, moko nabengaki Pede Nada. Napesi bango bambutu, bato bapesaka sentiment bango wana. Sikoyo mama Balosombo otiaki na arrange nini? Mama Balosombo banosanjo. Wa bakoko, wa bakoko na biso. Baba bapede. Bakoko. Bapede ya bamama. Bapede sikoyo bakoko. Sikoyo yo PD Slim, PD Nada na la 17 na naleka moninga. So mundu aleka moninga awa, bafani nde fo baloba yango, mais tozala misato sikoyo bongo. Mo nde oclasse biso bongo, toyaka misato. Ebele mpe bapede babima mpe na kobashwaka bapede na batv, babima ebele. Na batv oyo otala bango, mais sikoyo na makambo oyo mpena nde bato bajouelaki pede, même bafani bayebi moto, bato basalaka bamakambo yaka misato. Mike la Duchesse kuta atikela biso da espace na miniti oyo tobomana, nabomanaka na Nada. Akenda nde poto. Nabomanaka na Nada. Bosola bebe. Producteur moni bato oyo tu bajoua wana, bango nyonso tojouaka nde mona bango, tokutana na bango na banzonzi mosusu asala succès na YouTube, yaka na théâtre na biso, totalana na batv, basuccès ni bala no bambwa. Bayebani. Bayebani kuta tata leki boye, mwana kuta aokipe te, mais na YouTube bakisi basimbaka, azwi mwa mwasi poto, mobali ya poto, ale wa awa na mutuka. Moni na mokolo nakoma mutuka nde na ndo abomana na bamisusu wana. Oyela mobali na Nada poani? Te, nawela mobali na ye na ndenge ya aza apede boxer, nga na apede mosco na trop sexy, et puis nde kaka omona nga. Boxer. Ah, boxer boyeba te kaka maître boxer, tuna bana bandali baoyebi so, ah, maître boxer. Maître boxer Nada. Maître boxer. Pede boxer. Pede boxer mosusu wana sikoyo, pede pede mongala, pede mongala oyo akemba, pede moko ya mongala so nayeba akukapanda. Bongo la Duchesse azalaka pede nini? La Duchesse azalaka pede nini? Mike la Duchesse. Pede dika. Pede chika wa mwa poto, mwa poto batusha ye pamba te, pardon, olukela baproblème pamba. Mais nde Nzambe asala mokili, okolinga te nga akoma Med, Amed akoma nga. Pede nini? Okomi nini? Sikoyo yo okokoma pede? Nga nakoka nakokoma pede. Kana matama no ndenge ezembuka, koma pede oyoka moto kuta. Kanada mpe azalaka sante. Kutana yaya ndeti yo nde okomi pede boye, elo moto ya liboso akozwa yo, abebisa kiboseka na yo, amelo na oboma pede po ebima birin, ameli yo oyo bamemaka ni batembo balégende ka bajeune nde batimbela na bango biloko babokokwa amedi tika. Boma mama te, boma pede. Boma pede ya birin ya. Bienvenue sur Ave Maria Télévision, Abed Kitenge derrière la caméra, Ahmed Mukendi devant la caméra, comme d'habitude. Balobi, bonne année, bonne année, bonne année, meilleur vœu na abonné tout. Oyo abonné fidèle ya Ave Maria Télévision. Ba oyo bazwaka temps ya kotala ba vidéo na biso, ko partager yango, ko liker, puis ko commenter. Banto, bato, pardon, bato ba encourageaka biso. Bato bazalaka soki Ave Maria ekoti video ya sika, soki Ave Maria ekoti élément ya sika, bazalaka wana toujours na bacommentaire mpona koencourage biso par rapport ya boulot ndenge ekende. Namoni bongo Queen Nenela, motema ya papa JPS, mobali ya pembe, donc femme légitime, mwasi ya libala, 17 ans de mariage, ça doit se fêter. Queen Nenela, napesi yo mbote, bameilleur vœu na ngai na libota mobimba. Nino Mongo, napesi yo mbote. Mariam Badimou, meilleur vœu. Toute la grande famille ya Ave Maria Télévision, na groupe WhatsApp, napesi bino mbote, ba meilleur vœu na bino. Meilleur vœu na bino na bandeko oyo tout balanda nga na Kin, Karen Fina, Deborah Chimanya, petit nanga âgé Mafuta na kati ya Abidjan, meilleur vœu, Milkan Kininga na vie nanga Lola na kati ya Brazzaville, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu. Je suis très content parce que na bino Ave Maria Télévision ezali chaîne ya ba diversité. Awa na masolo ya politique okuta biso. Masolo etali ba fait de société avec éthique et déontologie okuta biso. Aussi faut to analyser situation moko boye, base moko boye, makambo moko boye ebimi na YouTube, tosala yango avec éthique et déontologie. Awa mpe baartiste comédien bayaka na Ave Maria Télévision. Dernièrement, omonaki elema tosalaki biso Lemba, elema oyo eréunisaki baartiste comédien natif ya Lemba. Tosolaki na bagesho Rocambole, bavie nanga Vie de Loin, Ladi Esobe, Cardozo. Bana tu ya Lemba bazalaki très content ya komona elema wana. Bandeko nanga tu ya Lemba bavanda na ndenge ya poto, napesi bino mbote, merci mpona baencouragement na bino. Elelo sikoyo na kati ya Ave Maria Télévision, nayeli bino surprise, surprise ya fin de lelo. Eza cadeau ya Noël, eza cadeau ya Noël na kati ya Ave Maria Télévision. Nayebi te nabenge tantine to nabenge tonton to nabenga nani aza pembeni na nga. Abetiki tingo kozwa ye gros plan, bamona ye sikoyo na bando mpe mbote ndenge nini? Ka nde bapesaka mbote te, Abed Mokeni. O bapesaka mbote ndeni? Kasi napesi wana, napesi yo bonjour tonton, bonjour tantine. Te, so osali nga bonjour PD Slim, ça va, ça va me faire du bien, hein. Oh, ye mo bakozala PD? Eh, nayebi ke na PD. Esalaka ndeni? Esalanga kitoko makasi. Oh. Eh, esalanga bien makasi. Sikoyo na ndako, papa na mama balobaka nini? Obaloba ndeti nini? Nani ya race oyo Nzambe asala? Toyebi te ke barace ezalaki ebele. Oh. To na mwa to bino mibali, basi bazali, biso bapede toali, balesbienne mpe baali. Oh. Yeah. Osambelaka mpe? E, nasambela makasi. Bo na Ave Maria na esani biso bana mama. E, bambote na babone tu ya Ave Maria. Babi PD Slim ye, mbote na yo mpe Ahmed Mukendi, babi journaliste du peuple, hein. Eh, yo ti yo, na ye. Osambela na église nini? Catholique, nga mwana mama yango chapele. Yango pasteur Marcelo alobaki catholique eza salle d'attente mpona kokende lifelo. Salle d'attente na ndenge? Mpona kokende lifelo. Lola, yakende lola, biso tokokende biso lifelo. Donc okende pene église mpenza? Nga asambela makasi, amen, toyeli mambo ya prière. Te, naotuna mpo naocomprendre te. Mutu naoyamba, naosola na ye, na situe ndenge nini mambo ya prière nani? Situé nga PD Slim, c'est tout. Mambo église eza te. Nga asambela na ndenge na nga, pasteur mpa na kondima na ndenge ne, dadi mpe na ndenge ne, pai mpe na ndenge na ye. Nayoka lisolo moko obeta, soki obetaka, soki oloba soki na boulangerie mapa ebimaka mpe bafuti na suka. Eza bongo, ya lokwa ndeti ya lokwa mpe na vie réelle boye. To oyebisinga papa na mama baloba nini? Yaka lokwa nde toramener sikoyo na boulangerie. Na boulangerie mapa nyonso ebimaka bien te. Ya bien ebimaka, ezika mpe ebimaka, futi mpe ebimaka na boulangerie. Basala na boulangerie baye non, sikoyo na bima na futi. Bino bima futi. Futi ya famille. Mama na bino mpena atalaka mwana na ye akóma ni PD Slim? Esalaki bien makasi na famille, na longola famille soni. Ya lokwa ndeti yo Ahmed, bando botama da peda souhaitant joyeux anniversaire. Ko bato tu bafete baanniversaire lelo, napesi bino da ba joyeux anniversaire na baoyo babotama alobi ya Noël Ngiama. Mobali nanga Meshai Kangi, Noël Meshai Kangi, ye po abotama le 25, ba joyeux anniversaire. Comprenez, nous sommes avec l'artiste complet, hein, PD Slim, donc artiste intello. Yeyo. Yeyo. Sikoyo babengaka ambassadeur de l'ambiance. Ambassadeur de l'ambiance wana wapi? Na kapela to wapi? Ambiance nyonso mokili, nga na nsima. Mikolo ozo fi nini? Fi mwa mushompa, oyoki clan wana te? Moto asalaka bacri na bapede kaka nga ti. Ndenge bayiba o makemba. Moto asalaka bacri, bapede nyonso mokili oyo, moto asala bacri oyo asala tili oyo bacri ezalaka nga. Osala makemba. Makemba ye wada towana. Ekoma international, ekoma kokomba bato. Koma mutu, koma makemba. Koma komba mutu o pede ngandi makemba asala boye kaka makemba. Artiste, tobetaka lisolo mpona oyebi eza pena intello, ayo pena ina pene eyebi wa mutu apesa yo goût ya kojouer ndenge ozojouer boye. Ndenge tosala émission lelo, nayambi PD Slim na émission na ngai. Moto apesa yo goût ya bulu yango yaka nani? Ya cope yango ya kipd yalaka nani? Wana toloba Gaz Fabrice ayemba nzembo mwa bi koreconnaître valeur moninga eza kosalela publicité te. Wana oza ingrat te, naoza ingrate te mpona bima fille mwa ingrate. Mais nayebi ke na cope oyo baaka mibale, bazalaka mibale. Moko nabengaki Mike la Duchesse, moko nabengaki Pede Nada. Napesi bango bambutu, bato bapesaka sentiment bango wana. Sikoyo mama Balosombo otiaki na arrange nini? Mama Balosombo banosanjo. Wa bakoko, wa bakoko na biso. Bakoko bapede ya bamama. Bapede sikoyo bakoko kenga mpe mokolo nakoma koko, nakoma kaka kwa mbali osombo. Obeta mpe mibali, obeta mpe mibali. So okoli mo makasi ya makasi, miku ekembi bosanjola wa bakoko. Ano sanjo. Sikoyo yo PD Slim, PD Nada na la 17 na naleka moninga. Soki naleka moninga awa, bafani nde fo baloba yango, mais tozala misato sikoyo bongo. Mo nde oclasse biso bongo, toyaka misato. Ebele mpe bapede babima mpe na kobashwaka, bapede na batv babima ebele. Na batv oyo otala bango, mais sikoyo na makambo oyo mpena nde bato bajouelaki pede, même bafani bayebi moto, bato basalaka bamakambo yaka misato. Mike la Duchesse kuta atikela biso da espace na miniti oyo tobomana, nabomanaka na Nada. Akenda nde poto. Nabomanaka na Nada. Bosola mpe bien na Nada? Tosola na telefone, tozala na ye, tosola. Nzembo na ye wana, nzembo yango ezaka nini? Nini? Mwayo. Mandomba ndomba. Mandomba ndomba. Ntango oyoka son wana, babi yo mpe okota mpe studio, obetaka mpe son na yo? Te, nga banda nakota studio te mpona Mandomba ndomba. Nga banda daa koyemba banda kala. Nayemba ntongo va yayemba, nayemba ntongo. À l'époque déjà na banda koenvie Ahmed, nanda koenvie, oyebi bajeune Martis Mélodie. Nayebi bango, Martis Mélodie. Nga akotisa même demande d'emploi na Martis Mélodie, tomiokwami na art to tokotisi bademande kuna, esimbi te. Nazalaka da na bavision ya kobongola banzembo, koyemba banzembo. Et to mpe Mandomba ndomba ebimi, vu que concurrence mpo ezalaka, ya beti nga mpe na beti eloko ya nzembo depuis ke ayemba tembe na tembe. Mbanda yelingaki swampale tembe na tembe, nga nayeli ye kiswampila tembe na tembe. Mbanda foke nga na losako e tembe na tembe, nga mpe na foke na sakasaka na tembe. Mbanda yebi ngai makemba ye tembe na tembe, nga nayeli ye mushompa ye bampangi bampangi mushompa ye. Sikoyo nake mpe studio, nasali sakasaka afro. Sakasaka. Oyoka sakasaka te, afro comédie. Sikoyo nange nabetela omo na décembre, mais makambo ya mbongo nde moto ebomi nga na. Awa toa na Ave Maria Télévision, baproducteur baza awa, bata mbongo baza awa. Koya ana mbongo na ye moko boye, oyo bambongo moko nabenga ba argent bête, bambongo mwa mufu ntina aluki azangi eloko akosalela yango. So opesi ndambo baorphelin, otali baorphelin, otali bato ya prison, tala mpe pede Slim abetelo mwa boye, titre na oda ebimi Malembe. Malembe. Nakopesa extrait nango. Ya Malembe te, tika biso na suspense. Opesa biso extrait ya Malembe na suka. Tosola nango na Pd Slim. Pd Slim, depuis osalaka théâtre na po ya Pd Slim, osala déjà combien des années? Na po ya Pd Slim, naoke 6 ans, donc nana 5 ans. On a 5 ans. Na ndenge ya Epacos, efutaka mpe ekipe Pd Slim? Na ndenge ya Epacos, lokuta mabe te, no efuti te, no efuti te, parce que na mboka na biso baproducteur to bamécène oyo toyoka ya minene bakipaka bajeune talent te, batalaka bato oyo bayebana déjà. Bazobosanake bato bayebana bauta quelque part. Mpe quelque part kobanda moto ase. Donc na mboka na biso yaka ni batiki oyo mo okembi, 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 ntango sikoyo ntango obima sikoyo ekomi nini? Ndenge basupporter bagangi abimi. Abimi, ekoma bongo. Ntango anda okemba, oluka misusu, moto apesa ata mbongo misu, amela ata mai oyo azalaki te. Mais mokolo omona okomi na mutuka na boye, ekomi boye. Moi baproducteur moni bato oyo tu bajoua wana, bango nyonso tojouaka nde mona bango, tokutana na bango na banzonzi mosusu asala succès na YouTube, yaka na théâtre na biso, totalana na batv, basuccès ni bala no bambwa bayebani kuta tata leki boye, mwana kuta aokipe te. Mais na YouTube bakisi basimbaka, azwi mwa mwasi poto, mobali poto, ale wa awa na mutuka, moni na mokolo nakoma na mutuka nde na ndo abomana na bamisusu wana. Neti yo boso oyokala mingi te, oza mobali ya poto awa na Ave Maria. Eso mobali ya poto ya bo mobali baboya mobali ndeti biso bapede mibionce déjà ekatana nao na nini. Mibionce. Mibionce nini? Yango oke na osimba, nalakisaka na bapreuve. Mibionce de ekatana na nini na nini na type oyokaka liso ya type. Nayebi yango te. Accident type ka. Ezaka nini? Kasi yango wana avi ekoya na type ka ekata bapede mibionce, mibionce. Sikoyo wana mibionce te, biso to nango su te, bafille mo bazanga bango numéro ya su. Sikoyo na palin bozalaka combien de mibali, combien de basi? Biso botama toa 5, nga mwa liboso. Yo mwa mwasi to mwa mobali? Nga change deya, na change da okeku mpo to change nationalité bo naza nga kini mpo na change na nga ndeti nga change kolo na change nani babenga ni sexe, na change nde totiaka so identité m, bino botia m, nga ekoma otya p, natia mpe f te, natia p. Otipesika bakombono na sexe. Na yo owela mobali na nada po anini? Owela mobali na nada po anini? Te, nawela mobali na ye na ndenge ya aza apede boxer, nga na apede mosco na. Na trop sexy et puis nde kaka omona nga. Eh, Ah, na trop boxer. sexy. Ah, boxer boyeba te kaka maître boxer. Tuna bana bandali baoyebi biso. Ah, maître boxer. Ah, maître boxer nada. Eh, maître boxer. Ah, pédé boxer. Pédé boxer. Na ye so Mosusu wana sikoyo pédé, pédé mungala, pédé Oh, ouais. mungala oyo akemba. Oh ouais po. Pédé moko ya mungala so. Azalaka wapi? Nayeba akokapanda awa. Bongo la tise azalaka pédé nini? Hein? La tise azalaka pédé nini? Mike la duchesse. Ezalaka pédé Ngoya, pédé pédé dika. Pédé chika. Eh, wa mwa poto. Eh, mwa poto batusha ye pa pamba te, pardon. Oyo olukela ma ba problème pamba mais. Ntango oya boye, garçon moko amoni yo, abi ah, mais ya yo nayeba ye, mosala na ye kaka kotia songisongi na babolingo ya bato. Eh, biso bapédé tozala makasi na kisongiso. Pédé oyo aza songisongi te, so efo tika kipédé. Eh, pédé fo ozala songisongi. Nga kotonga même na buku, mais nga tonga, nga babengaka nga mboka, natonga fumu. Taka, imagine toi, na mboka natongi fumu, babengani nga na mboka. Fumu ya mboka? Fumu ya mboka, me natongi. Obanda obima na ye? Te, na ndo obima ne te. Abanda olinga yo? Ando olinganga mpe te, mais fumu moko boye abimisaka babilo moko boye ya bien te na monoko na ye. Fumu moko kaka, eh, eh, sango abeti, abeti moki moki moki, bino boluka ebima so moki nini onzo ande abeti mokristo. Oh. Donc fumu moko boye, bamama boye aloba na mboka. Donc epesi mal à la tête. Oyo bafrançais baloba mal à la tête, oyo bafrançais so mwana neti bato bavivaka na France, bakevin komba, napesi bambote na Lyon. Bango so avandi moke moke kaka, pouf, ah, berk. Berk de glace. Parce la gosse, putain là. Donc siko na mboka sikoyo babilo fumu ando osala ndo ndo esanga baputain là, baputain de merde. Yango na sikoyo tonga ya otonga babenga na mwasi awa, okóma na kini awa, otongaka sikoyo banani? Awa na kini natongaka motu to ata yo nde otemi boye na otongo ndeti kovo no okai ti mikolo nayebi te yo kovo. Eh, pardon, bame bino bokamwisaka nga. Eh, na mwasi wana, mwasi na na basi. Wana basi bobasi oyo batiki mpenza kovo ebimi mbungi boye. Eh, moi natongi yango so wana na miso yo kuta yama kotonga te, me na oyelobelo vérité. Kope ebimi nini? Ebimi mbungi. Mbungi ndeni? Oyebi kwanga so esali nini? Babenga kwanga so elali, elali mingi, babiloko wana tolongola. Mwasi nanga osepela te ndenge Mitali alukelo gilet, asombelo nini, ata perruque ya bami balolataka mpo kotika suki boye te. Na oyo 21e siècle, yo kovo makasi boye, kovo ya babiloko ya bato ya mbongo, okoma mbongo mpo komokatisa bakovo. Biso na avema ya télévision toala bato ya mbongo ndenge baboye epesa Queen Nene na kanda babokaka code ye $300 405. Wana boss ya ave. Boss ave alingana ntanga komona nyonso wana litoi, komona ye Ana Stella. E Ana Stella, bambote na babi mwasi mbinga, mwasi kitoko, babi mwana mama Ave Maria, toza toujours. So Queen Nenela sikoyo osere nanga mwana na Irlande. Ana Irlande, Queen Nela. Queen Nenela. Queen Nenela, Queen Nenela, bambote na biso, ma copine, oza bien. Eh, nga mpe na yeka ndenge omoka ndenge otani komona boye akabiloka mbaa moko. Nga alingaka bato bakaba makasi. Ye sans osenga ye. Omoni biso boye, kipédé eza pasi, kipédé eza pasi. Fo bato bakabelaka kabela biso. Omoni kozala mwasi eza elo mo boye oyo Nzambe apesa mpa motu nyonso te. Biso basi nde boye, lipamboli na biso ya sanza, yo oyebi. Lipamboli ya sanza, il faut somba. Mwa bande hygiénique, mwa nini, mwa nini, mwa nini, bafeti mpe yango olobi na oye nayeba te kunde na boye na elo banda nakangama kaka na bubu. Sikoyo mibali nayo bapesaka bambongo te? Mibali akini, mibali akini bakoma mushompa asisa mbongo na moto na bino mushompa. Bagarçon mushompa, bagarçon oyo ake bar, asisi mbongo nyonso na bar na ntongo, bana baleleli ye nzala, atindi bango mpa koko na bango wana, baloba bango na français: allez chez pépé, allez chez mémé. Bakangamaka na bapepe na mémé, bakoko bakomisa bango bapepe. Donc so wana pepe atindi bamémé, bafille ya mushompa, mema ye na bar, obenge: ma chérie, tu es où? Viens kapela, tolia mwa nini, mwa liboke, tomela mwa masanga na biso ya mboka, mwa bofort, mwa nini. Abimelo na te camarade ya maître, bakomi combien? Misato. Balie, bameli, chose grave to soki mushompa na bango place eyakaka ntango asuba, bayaka esuba mpe bango misato. Bagarçon mushompa. Mwa bafille ya mushompa bake esuba bango misato, mwa baolingela obulu. Eh, toto Ahmed nda bongo atikali kaka na 50 000 po tosise mbongo. Parce que mobali da mobali bongo, bafille bongo bakabelo nde na kala ezala kolingi mwa mwasi no mwa bo akabela ko bambongo, yo ozwaka mwasi akabelo mbongo. Aza te nde. Mbongo papa atindi ngai. Saki ya biso basi ezalaka na nyonso. Aza na mbongo, aza na balai de beauté, aza na papier mouchoir, aza na lingette, aza kaka eloko moko. Oyebi eloni? Mbongo ya transport. So bolingi bokabwanaka ebebe, bopesaka mbongo ya transport te, atezwa te express. Mais ana mbongo na saki ma osengo su ya transport. Sikoyo bape ya musho mpana yo na bango bosololaka mpo nini na raisonne lomo mpo nini bino bapede boyokana na balesbienne te? Ibrator ayemba ngo basangisaka pede na lele te, c'est simple. Boyokana te bwani? Osangisa pede na lele eya mambo tobunda. Mais bozala cope moko, bochange. Bango nde babima bafo bagene, babima bafo bagene. Nzambe apesi bino nzoto ala, biso tolukaka wapi na mwa denda oyo mpe Fabrice ayembi tambola de biso kutu eza te. Bao baya nango me alingi akomisa akoma jogo. Eloko soki epesanga kande mwa amoni yo jogo, obengaka ye jogo na sens nini? Abetaka wapi? Okubetaka bale sia ki lesbienne na sa eloko afi moko boye. Petronel Mondo, mama na Islem, akangamaka tolingana, tokoma balesbienne. Se Petronel, pardon, nga kokoma lesbienne. Tolingana mwasi nango ye alingaka. Seke yo fozonga mobali, olingi Petronel. Ye alinga alinga ngai. Ye akoma ye azala jogo, ye azala nzele na ye wana wana bosala abomination. Lisumu akoma pede, nakoma su lesbienne. Ofingisa catholique ata yo moko. Ngambo na otuna te, moto otuna ngai. Ata yo moko. Nga na otuna ata yo moko. Obengana ngai messe, sango abengana ngai messe. Abed Kitenge ata ye moko. Abed Kitenge nde aza bona nsima caméra po a tookende yo okoyi ti na mambo. Bokende wapi? Tokokende biso ata monini nde tia na moni awa tosali da na sala ya réception. Bon, mwasi na mobali na Abed. Tolingani kaka lelo, climat mpe eza bien te. Oh. Obo biso bapede tokipa. Mais olukele baproblème. Likambo nini Nzambe osala biso bapede? Tosalelaka mibali o bango balia balataka o biso. Quelle ambiance avema ya télévision! Na balino ka mbula mobimba ka boye. Yo ozwi nzambe nzambe ata lwambo ochange yango, bafunda kota bato babengo manini, bata sokoda. Bakanganga so bakanganga mposa bakanganga te. Siko ntango ovanda na palais boye, omoni vieux Shaba Moscovitch adaye, esalako ndeni? Vieux akufi, Moscovitch. Mes condoléances na famille mobimba ya vieux na biso Shaba et mes condoléances na bandeko na biso tout baartiste comédien. Toutaki okunda fatu ya Renove Kikedi. Shaba patiki biso, donc tozokufa biso baartiste, tozokufa vo. Non, namona artiste apede akufi te mpo ani mwana bakisi. Bapede bakufa papa te, biso bapede tokufa neti nga nakufa da deux fois. Oseku lisusu? Bakunda na kitambo, bakunda nsu na nini na Gombe pembeni na Pepe Kale ya Mpanya koto so nakufi nécropole. Papa Wemba? Papa Wemba nalinga te, nalinga naloba nakomba moto wana te. Pembeni ya Marie Misamu? Te, bamusicien makambo nyonso moi baartiste makambo baloba elandaka. Lutumba ye wana aloba ani mokolo akufa kaka esani ebeta, kaka ebeta. Papa Wemba baona osepela nakufa succès, nakufa mpe na DJ succès. Nani su madilu bokolela ngai tolela nani so aloba lisu makambo liwane. Mais mutu moko ti lelo tozelaki. Nani? Nalobanga bakokanga te, bakanga bato. Bakanga bato telema. Ye aloba nzembo ne o esika bakunda ye diame ebima. Kofi Olomide. Sikoyo yo pa Kofi, pardon, pardon, obe nzembo wana nde nalala nalata nalota yango kaka. Diame ebima kaka place wana. Diame ebima nde tobomana me nde nde sikoyo boye toyebana ebima sikoyo ya combien de carats diamant ngo? Ango Kofi ya mutu monene. Yayebana bongo sikoyo bakunde wapi? Po matanga nanga ata poto na Olanda ata ya fraude. Yo diamant wana, diamant wana kaka bowelaka diamant. Nyonso bamise baloba esalama ya ye so esalami te. Nzambe, sikoyo nga ka esika bakunda diamant wana, nga mpe place ka mokolo nakufela mpe ka jour. Nyonso bakundi ye, diamant ebimi. Mponga nazwa moto ya liboso mpo boya osangelanga kuba wana, boya mpo toyela diamant. Nga mpe nakufi, bakundi nga kaka wana. PD Slim na po ya artiste toyambi yo baartiste. PD Slim, baartiste oyo ya minene okolabora na bango na mboka na biso, bato batala bathéâtre ndenge oza boye, peut-être na Ave Marie oza elongi ya sika bamona yo, mais na monde oza moto ya sika te. Différence nini osalaka entre, parce que na bafilm nigérien namonaka bapd bajouaka te, différence nini osalaka entre bafilm nigérien na bathéâtre congolais na biso? Badifférence eza makasi, ame différence eza makasi parce que moni bango baza organisé makasi plus que biso. Biso tosala nde tobenga yango na mboka na biso taka eloko moko boye okomisa yango maboke, opesa yango kombo maboke. Tada liboke nde ezala liboke eza eya na barisque, eza na barisque ya sikoyo mpe eza elengi, mais eza na barisque. Pilipili eya na kati, okwei mpe na likwala ndeti liboke ya likwala, mikuwa na mikuwa, ozo comprendre? Parce que olie olie eloko moko bwa mokuwa, oyoki yango elengi, mais na suki otongi yango mokuwa wapi oluki cure-dent. Moni opesi da kombo liboke. Maboke eza na barisque tellement ebele na mboka na biso. Bato nde ya mitema malamu balingi kosoutenir eloko yango te, mpo ekende ekóma nde mona bato banigérien. Moni koloba mpe teke tozala comparaison na bango mpo esimba te. Nde Nzambe asala mokili, okolinga teke nga akóma Ahmed, Ahmed akóma nga. Okompede nini? Okompede nini? Sikoyo yo okokóma pédé? Nga nakoka nakokoma pédé. Kana matama no ndenge ezembuka, koma pédé, oyoka moto kuta. Kanada mpe azaka santé. Kutana yaya, ndeti yo nde okomi pédé boye, eloko moto aliboso akozwa yo, abebisa kiboseka na yo, amelo na oboma pédé po ebima birin, ameli yo oyo bamelaka ni batembo, balégende ka bajeune nde batimbela na bango biloko baboko kwa. Amedi tika. Boma mama te, boma pédé. Boma pédé ya birin ya komeka kute. Baba nini? Moto oyoka. Babenga oni tantine, excuse yo mpo ye. Nga badérangement nzela nalinga yango te, nga dérange nga na telefone. Bon, aza numéro no, apesa bango numéro. Apesa numéro. Pesa bango sikoyo. Plus 243 Michel Nicole ya mboka, 82 57 32 476, 82 57 32 476. Mobali na yo, ntango otala émission yo, opesi numéro, osepela, osali bien. Te, nga aza mwasi mibale ebele non, na bali te, na alliance te. So asali zuwa ake na ye, nazwi mosusu. Boza ebele. Abed ndenge afilme. Opesi numéro. Nayebi ke nde abongo nasu ye da, nasaleli réception ya ofele ya mibongisa kaka. Amela boma pédé. Te, amipetika. Amipetika ndeni? Eloko nyonso aluka petika, petiki. Aluka te, banikita mata. Ko babenga ko basala, tosalela mingi kofo na nini, babenga kofo. Kofo. Atia ata kofo na ti. Atia ata kofo. Mais kofo so atia ngo na ti, eza mpona grippe. Eboma kasi biloko baoloba wana bacorona, eboma ngo. Yo osali réception mpona Abed, ya makambo ya corona to eza makambo? Ya makambo ya corona. Olingo obare biso bondeni. Ya makambo ya corona yo buleni, ya makambo ya corona yo buleni. Donc réception osali eza mpona Okende na bongo po ani so okende na bongo mpe na okende obongo ntina bongolo. Na station nga na binanga bongo te, yana na makambo nde ozoloba. Tenga mpe nalandaka mambo baquestion oyo otuna ngai. Yo bi Abed abongama po ani? Na yango na bia mibongama, mipetika kofo. Mpona corona. Mpona corona, c'est simple. Ah, PD Slim o compliqué ngai. Tozonga sikoyo. Oza sérieux te, oza sérieuse to sérieuse te? Sérieuse. Sérieuse te. Na fimo nde azanga mibionse, eloko ebomaka mibionse. Mibionse nde eza te. Mibionse nde eza te. So mibionse eyalaki mede okabelinga mbongo, po bino mibali bolingaka so omoni ya oyo. Mibionse. Mibionse. Nakabeli mbongo. Kabi mbongo. Siko bafille olobaki, bafille wana, bafille ya nini oyo misato na bamusompa? Ya musompa. Me bafille bakosilikela yo te. Te, obasilikela nde. Ko décembre oyo déjà yango olobi Noël, okoti eza combien? Na nini? Okoti epakos, okoti eza? Eloko te, nayaka boye, yo mwa te, elamba kuta olata eza te. Mwa mobali moko ayebisaki nga, soki okutani na PD Slim, yebisi naza na sextape na ye, tobima na ye, abetelanga mabe kala mingi te, na opublie video. Mwa mobali moko aza na Ametika boye. Natiaki na komi na bino oyamba PD Slim, ayebisi nga tata, yebisa ye. Nga bato ya poto mutakalisaka bato. Nga poto, nga poto, nga bato ya poto wana, bato ya poto, bino bato ya poto na bémission ba YouTube nde nalobelaka bato ya poto. Bato ya poto ya bien balaka na bango. Ya bien bali, ya bien bali, baza ebele. Bagalisa ntonga Mobutu, bambote na ye place ali, baza ebele. Bato ya poto ya bien bali, bajonas no mpe badenzu noble germain bali, bapatrik Makaya bali. Donc bato ya poto bien bali, mais bato ya poto bamutakalisaka bato. Nga nalobaka oyo bato mutakalisaka. Mutakalize pédé ya biso, bapédé toyaki ebele, toyanduka makasi yaya. Obenga pédé na da box, pédé boxer. Biso te toyokana te, tosula biso bapédé toyabo kolanda te. Bakana bolingo. Biso toyoka bana moto, tuta mwana moto. Kino wana baolanda mbangu. Mutakalize pédé. En tout cas, bravo l'artiste PD Slim. Moi, temps ya moki opesa biso na AV Mara Télévision ekomi na suka. Nayebi te message ya fin na yo par rapport à émission, mpo nayebi ke awa na AV Mara Télévision tobongisa mpenza espace moko PD Slim, tobetaka kaka masolo ya lolenge oyo. Nayebi koka moto ya bacréativité, mais ozwi ntango kosala yango te par rapport ya batango banini, mpo tozwaki yo mpe à pied levé, eloko moko obongisaki yango mpenza te. Nayebi te message na yo opesa yango dans la peau de PD Slim to ozonga mpenza mutu normal na vie na yo normal. Nga azalaka kaka boye, nazalaka kaka na po moko. Ozalaka na po su te, o po nini te. Po ya osumbela te. Kasi biso toya basi, tosumbaka kaka na po. Mwasi nyonso asumbaka na po, ata bato ya poto basumbaka mpe na po. Wana kini mwasi nyonso asumbaka na po. Akebwaka atombaka moto. Akebwaka na kalamu, ebwaka na kalamu. Te, nga bwaka na nga toilette. Message ya suka eza kaka Zela nanu, pardon, na soutien numéro combien? Te, na fille moko nazanga soutien. Moso mpenza te. Mibions. Mibions, mibions eza te. Mibions, mibions, mibions. Sikoyo biso bakata biso mibions. Bino sikoyo mibali bwana ukomboji. Nini? Ukomboji. Ukomboji amedikite. Ukomboji. Sikoyo kutana oyebi nzembo wana ukomkomboji. Okutana ya Brenda. Ukomkomboji ya mutameli agene. Ya Abed Kitenge. Sikoyo ya Abed Kitenge to ya ngai. Yo bamutakalizaka bango po bimelamela mpe eleki bagene. Ameli boma pede. Amela boma pede wasiko ngempa nzambe wa nzembo ebandi bako ukomkomboji mabe ekoti. Pesa message artiste. Message ya suka eza ke bato to bazwi temps ya kotala ngai Ave Maria TV, eza mbala liboso mpona bato mosusu, me bato mosusu eza mbala liboso te. Bayebi ki ye Pd Slim. Pd Slim, artiste comédien ya mboka ya Congo, e ajouaka na groupe Police des Stars ya Olivier Mikungu na Kini. Awa tolekaka na Biso TV chaque samedi 22h juste, lundi 6h juste. Donc napesi deya numéro, bato to balinga balinga badécouvrir mpena baœuvre ebele ya Pd Slim. Pd Slim mpaka na chaîne YouTube Pes Congo TV, Pd Slim Congo TV. Numéro ya téléphone na bandeli lisusu mpona bato bazwaki te. Zwa papier, zwa téléphone, napesa sikoyo na ndenge code ya mboka ya Willi Musheni. Plus 240. Ye wana code ya mboka ya Willi Musheni: 82 57 32 476. 82 57 32 476. Ya bip te, okomi na WhatsApp, mwa voice, mwa nini, esalanga bien, esalanga mwa grande fille, mwa Barbara. Bato to balukaka basoutenir bajeune talent, bato to balukaka basoutenir Pd Slim, numéro yango wana naka ouvert na mutu tu. Ozalaka ouvert, toza mwa mwasi. Ouverte français mo ekimaka na fille mo, donc ye mo français ezalaka mwa ngai ekokaka français te. So elinga français awa. Oboyaka no français. Biso otanga mingi te mpo bapara balingaka te totanga. Bamonaka mwana atengami, nasuka kaka na ina. Obetenga lisolo moko bano ba soki pembeni na école, soki obi okende classe, omona ngo ndeyeba. Te, nga sikoyo biso école etalana kaka na lupango. Moyen nake classe ya te mpo na bima fille mo complexe. Kokende école boye, totalani na école, na okesani na école, na oyoka daa kuna ba a b élève kaisa élève matin, na oyoka ngo wanga chambre na okanga sikoyo naoke classe. Oza cours par correspondance. Musika correspondance. Kuna babi a, ye moko tobi a. Ouais, je monte, je descends. Il faut monter au descend. Oh, 1 plus 1. Tosala débat na père nga, aloba 11 heures, ayebisi nga 2, atindi nga 2 maki na ye na 2 maki, apesi ndeko na moko, ye pa zwi moko. Nase papa obonga maki na nga eza wapi? Abi kasi oyo baki ya 11, lia 9 oyo oza. Oyo etikali wana. Etikali na table na bien, mayele ezalaki te. Ça va, merci beaucoup Pd Slim. Merci Ahmed Mukendi, babi journaliste du peuple. Oyebisa nga na osala extrait ya nini? Ya nzembo na yo Malembe. Bisala oluka producteur po produire nga pena nasala nzembo eya pena nde oyoki da extrait nango nde naoloba mibions. Eza nayibi eloko ya ndeko na ngai nalingaki makasi, vie na ngai alela ye makasi, amemi bamusicien tout na poto, artiste na ngai vraiment. Donc eya parmi baartiste préféré nango. Oyebi moto amemi bamusicien? Fabrigas Maestro. Curios Curios, naloti ndoto moko compliqué, naotokisa madesu na brike ngoya mushompa ebomanga mabe nzembwa. Donc nalela ye mabe, nayibi mwa parti na ye ya Zikida. Yo yebi Zikida enga, nayebi Zikida, avion ekweya na Zikida, ekata bapede mibions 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 miya masaka ye. Yo yebi Zikida, ozongiselanga nga nayebi Zikida, avion ekweya na Zikida, ekata bapede mibions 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 miya masaka ye. Sikoyo eza kaka producteur. E producteur eza molai, tosuki kaka wana. Nga biloko bayibaka, bayibanga biloko. Nga, moi je confirme que Makemba nayokango epane pour la première fois, Makemba nayokango. Wana débat na desila, tosala bémission, bato bacomprendre oyo bacomprendre te. Avanda eloko wana ndeti Faci nde akóma ne président boye, yo obeta lisolo ke tondo alia na Faci malewa, yoka si bato bandimo. Baboya. Bamono sone, bamono pisco. En tout cas, merci beaucoup Pd Slim, merci artiste pour Nathan na yo. Merci beaucoup à toi Ahmed Mukendi, babi journaliste du peuple, babi merci na Abed Kitenge. Abed Kitenge, babi devant baloba ni nsima les caméras. Derrière la derrière la caméra man, les caméras. Caméra. Caméraman. Sikoyo ti so komi yo komi ofilme, to bengo nani? Ngai cameraman. Yo za woman, yo za PD, yo za PD. Sikoyo PD, faut changer caméra mpedes, caméra mpedes. Eh? C'est bon, c'est bon, c'est l'ambiance avec l'artiste PD Slim. Merci beaucoup. Moi dédicace ko ya. Nasa moi dédicace moi bato ba pesa moi PD Slim moi mai omela ta moi ti moi mai lobo sala. Babi docteur Georges Luna ba mbote na dombwila de Bundes. Gaël Zantonga Mobutu ba mbote na place ali. Petronel Mondo la surnaturel maman na Islam. Balobi un Américain perdu au Congo. Merdi Mafuta Kyrios Abed Achou, bambote na yo. Hervé Kanza molatisi ya PD Slim, balobi Jupiter Ndinga Souvé, bambote na yo. Mabela Mobutu depuis Turquie, molatisi, bambote. Mavi Kosi mwasi Nzambe, bambote na yo yaya. Babi joyeux Noël, bonne année na yo. Glody Maleko, babi Yunus Soki na Afrique du Sud, bambote na yo. Jirens Kitoko, patron moi muke, patron moi Kitoko ya Boga, bambote na yo Jirens Kitoko, babi ye na sukisaka pa na ye. GLM 8e merveille, Abed Achou puissant gérant, bambote na yo. Joyeux anniversaire na mobali na nga mo boye tozala na ye ape akomani mpe da ex, mais ye nde moto alakisanga vie, ye moto abebisanga. Meshaki Kangi, Noël Meshaki Kangi abotami. Noël Meshak Kangi, joyeux anniversaire. Merci beaucoup PD Slim. Merci tous les abonnés à Ave Maria Télévision. Cette vidéo est une dédicace pour Nabino. Pendant année mobimba bozalaki ya biso, bopesaki biso confiance. Voilà, on vous dédicace cette vidéo. Et ça, on avait à Noël. Mes meilleurs vœux de bonheur, prospérité, longévité na abonné tout à Ave Maria Télévision. Faites comme d'habitude, mes chers abonnés. Regardez cette vidéo, commentez la vidéo, likez et surtout partagez la vidéo. Bato nanu bas'abonner na chaîne na bino, na chaîne na biso, pardon, bo s'abonner massivement na kati ya Ave Maria Télévision. Bokozwa ba émission ya kafu kafu, bokozwa ba de son sur terrain, ba fait sociaux, tokobeta ba analyse. On va parler de tout sauf rien na kati ya Ave Maria Télévision. Viens na Marie-Paul, mais Hervé, s'abonnez-vous dit tokutani mbala sima. Merci beaucoup.